Bobenga WhatsApp, Facebook, bobeta kaka juste kombo eza. Bonjour, Robi Chapango. Bonjour, Robi Lelo, Robi Lelo. Donc voilà, fashionista, ouverture stylé. Donc yambi oyo te na ndenge ya London City. Donc na ndenge ya UK, nde tobengaka na anglais. Toyebi ke oza na baprojet na monde ya musique et tout. Yango nsima toyamba yo. Po toyebi ke mokili basepelaka na yo, oza moko adire, oza moko bien. Oyebi te programme nini oza nango na année oyo par rapport ya musique ya Firenze. Thank you so much pour l'accueil ya bana Londres. Thank you so much. Donc, nga na yo pour la promotion ya album ya six titres oyo naosala na père na nga, père na biso, vieux na biso, Monoko Jacob Ofeli Imperator. Imperator. Donc na ye awa mpona badéveloppement, bamasolo, bacontrat. Normalement album eza prévu pour la septembre. Donc na rendez la fin du mois de septembre. Donc album eza prévu pour la septembre. Ekozala six titres. Style mpenza oyo mpena bato balingaka mpenza. La musique, La musique, Firenze, donc bana ya Victoria, bana Poto, bana Poto, na rythme mpenza ya Poto na Poto. Voilà. Donc bao neti bayebi obi bayebi, bao mpe bayebi te, puisque on peut pas sous-estimer que bato nyonso bayebi makambo nyonso ya mokili. Aza le fils descendant véritable ya Monoko ya Franco Ferre, vraiment. Donc Imperatora. Donc nde bomona ye kaka miziki ya Congo ezokufa, nde bokola akei akei na miziki na ye, remplaçant valable amonana te, Lester akei, remplaçant valable azomonana te. Donc tolingi sikoyo ke tocomprendre ke pourquoi yo olingi neti ozwa miziki wana avant même que père aza nano na biso, nga na lebi te, mais tomoni okotombola déjà bendele. Eza idée moko ya bien oyo neti bajeune ebele basepela nango, ndenge aza akende eloko mpe ekomaka cérémonie eke kaka bongo. Omoni soko omoni omoni bona génération neti babiso barobi, eza te ke bajeune balingaka bilamba te, eza te ke bajeune balingaka style ya musique wana te, mais bana motu moko te oyo bakosidentifie père na nga, papa ya bato ebele, Monoko Japan Koffi na basebosi na bota bapapa oyo donc baza na style wana ba années 80. Azolora mpe lelo tokomi na changement makambo ya musique, baosala ba musique, baosala ba R&B, ba afrobeat, balingaka style wana te, mais bana motu moko te oyo bakosidentifie na ye. Et naturellement nga naza dia descendant valable, namona Nyaka, namona Papa Wemba, namona Koffi Olomide, nabotami na Poto, donc wana secret wana ya Firenze. Et puis nga moko déjà naza dia na makambo bilamba na minute na génération wana, naza un des pionniers. Donc voilà, c'est fashioniste stylé nde bino moko boye. Donc so bokoti na basite ya Robi, bomonaka batiaka na bacatalogue ya mode. Voilà. Donc aza motu oyo alingaka makambo elamba, alingaka mpe alingaka mpe kopromouvoir musique na biso bakongo. Donc c'est un peu ça na ndenge ya Poto, na ndenge ya Poto. Donc c'est un peu ça. Je pense qu'on aura remarqué te, toyebi ke oza busy, oza na bacontrée ebele na baItalie, voilà, mais torentre baprogramme na yo année oyo. Année oyo toza na featuring ebele, nayebi na bato ya Ghana, nayebi na baitalien, bato Argentine, bato ya Brésil, na batournée, baconcert par-ci par-là, mais na rentrée programme eza mpenza album na nga, premier album na nga po nga na bandi musique lelo te, na bandi musique mwa kala, bayebaka te. Même na album oyo eza père na nga, j'ai participé na élaboration album wana en tant que producteur, mais aussi en tant que co-auteur, co-compositeur. Sikombala oyo sikoyo interprète, auteur, compositeur, na bénédiction na mapamboli ya kozala album moko boye oyo bato bakozonga mpenza na esprit ya Virgie, na esprit ya Place Vendôme, na esprit ya Famille José, mais na obenga innovation, na mwa innovation moko ya lelo. Donc voilà. En tout cas, nasepeli puisque ndenge toyebeli Fumu asala banzembo, apesa erata te. Je crois que ekosimba. Esimba toujours puisque eza masolo moko boye ya rien à prouver. Alors lokola yo mpe ozo valablement défendre eloko yango, yango nakosenga bato oyo balingaka musique oyo, bato balingaka idéologie, puisque musique oyo ya Firenze eza kaka musique te, eza musique avec idéologie. Alors na monde ya lelo, bato aza baresponsable, bayebi, balukaka mbongo, balingaka kose prendre soin na bango. C'est toute une culture na kati ya makambo wana. Alors donc, comme ndenge alobaka ke elamba bato balata yango, balukaka mbongo. Donc soki olukaka yo mbongo te na monde ya lelo, kolata te. Donc mpona maintenir idéologie wana, esenga bainnovation, bacréation. Ata ela télécharge. Voilà. Omoni neti na spectateur na style etoyesi na bainnovation. Masolo ekomi boye. Donc masolo ekomi boye, mwa ji. Donc voilà quoi, ok. Alors abetaka mwa acapella kaka mpona kosukisa, po ata ekomi neti ya kotanga. Donc mais bato bayaki neti bagigal Kimbula, bazozela album na yo. Gigal Kimbula. Leticia Kintiona, toyaki na bango. Gicle Wina. Voilà. Atati. Jirel la reine. Reine, la reine. Donc eti na ngai defa olangi nga king. Donc bato bazobele. Bon, nayebi te soki oza mwa bato na yo badédicace te, bato bazosoutenir yo. Ozo comprendre, bato tu basoutenaka ngai. Donc bato nanga base kutula. Voilà. Yo kutu soldat kutu ya première heure. Salomon Sita Luveluka, ndenge Manchester, place Ntoya.